Mivuma vyokamukatyopa kanda jeto tuka kanda jabangudiza nganga kutuka Bweteta kakongo katuka masete mobana tina kachopa diadio itemo wanzitanjaza kutia maveve mau otamukisasa kyau vewa lusaku munu myalongi mya zulu ngo mukisasa kyau lusaku munu myalongi mya zulu bweteta kakongo katuka masete mobana tina kachopa diadio itemo wanzitanjaza bweteta kakongo katuka masete mobana tina kachopa diadio wanzitanjaza kutia maveve mau ngo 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 eka ngo lukongolo ya kumi na zole basisila kwela mabieka lukongolo ya 18. Bweteta kakongo katuka masete mobana tina kachopa diadio itemo wanzita njanza kutia maveve mau bweteta kakongo katuka masete mobana tina kachopa diadio itemo wanzita njanza kutia maveve mau matondo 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 kutia mabebe mau matondo mingi studio ya solo mpenza mbuta na ngai mayuma mayuma si quotidien mayuma matondo mingi na ndenge osungaka biso ntango nyonso okolimbolela biso oyo wapi ndenge nini elobami na kikongo yo ozali koko ya koko ya bangala ozali koko ya koko ya bakongo ya solo mpenza matondo mingi na nyonso ozali kosala ya solo mpenza ne mwanda semi alengeli mpenza ya solo na kimia nyonso alengeli bangala ya basomi alengeli bakongo ya basomi alengeli baluba ya basomi alengeli bana baswahili ya basomi eh, tozali koloba mpo na bana ya kongo nano liboso oyo wapi alengeli bakongo ya basomi oyo lobi ye ntango akozonga na mokili ya molimo bakokoba na mosala na ye ya solo mpenza bandeko na ngai ezali sanza motoba mibu 27 oyo ezali mama na bino wandiwa mamu wa mushinu mukwabu ya solo mbote na bino banso bisika biso bino bozwami losako mpe yenge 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 na biso na bino banso kuna na kongo ya foi bozwa yenge bozwa yenge na mamazikwa nyonso epai bozali bafumu nyonso ya mazikwa bozwa mbote mbuta na ngai pwati bambote mingi tozali kozela yo na maboko mibale ya solo na ngai nde makambila oyo ya ngai ndeko yenge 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 tozali kozela mindule na yo lokola emesani ya solo mpenza mbote mingi na kongo angola. Kuna na Kongo Angola na bamaziko nyonso bozwa mbote bisika nyonso bino bozwami. Mbote na Kongo Kisasa bozwa mbote bisika nyonso bino bozwami. Mbote na Gabon, mbote na Cameroun, mbote na Amerika, mbote wapi na Europe, epai nyonso bino bozwami. Ya solo mpenza Kala mingi te tobelemi, topusani na mikolo oyo wapi bato nyonso ya bo oyo bandimaka bokoko na biso bakokumisa lokumu ya yaya na biso yaya Vita Nkimpa oyo wapi azalaki guerrière oyo wapi azali na biso ti lelo oyo. Kasi na bokoko ezalaka mokolo yo ozongi na mokili ya molimo, mokolo oyo ezalaka nde kiese na kiese, esengo mpo na kokumisa yo mpo ete olongi mosala oyo oyaki na yango na kati ya mokili. Ya solo bandeko, likambo mosusu ya mibale ezali likambo ya miziki oyo ezali kolinga kobetama na Europe, oyo wapi na bakombata baboyi. Nalingi kotanga bakombo ya bana wana te na France. Oyo ozali komimona yo gange, oleki biso ba combattant, oleki ba combattant, yo otelemela ba combattant, mais mama na bokolaki yo mabe, mama na yo apesaka yo conseil te. Bino bato bozotelemela ba combattant, babotaki yo modele nini ko? Omoni bana basalaka bango na nzala, boza bana oyo babotaki bino, mama na yo na tata na babotaki bino na ntango ya nzala. Yango wana omoni pokoso ya na mitu na bino. Ya solo ba combattant nyonso bozali kosala na France, bozwa matondo mingi ete bakulu baza na nsima na bino. Oyo nyonso akotelemela bino, bino nyonso ba combattant bisika bozali na Europe. Tango baboyi miziki ezali te ke toboyi babinaka te. Bato babinaka na bango. Bato babinaka, bakombata babinaka. Miziki oyo kobetela biso ya sika toyebi te. Mabele Elisi ayembela biso awa. Mabele Elisi ayembaki kutu ti akumisi Kamere, ayembeli Kamere. Mimi Mongo ayembela biso likambo yango yango oyo e yango oyo e likambo me tobi abalusaki ye ifala yemba likambo ya bana Kongo e yango oyo e likambo yango yango oyo e yango oyo e likambo ya bundu ya Kongo e yango oyo otia ba arme nyonso e boboma te otia minduki nyonso e banyati yango e bundu ya Kongo anyataka nyoko balusa biso miziki kasi betise sur betise oyo koyembela biso likambo yango yango oyo e yango oyo e ekota sime nyonso yango oyo e yango toza nango mposa eloko nini ya sika oyo yo koya kolakisa biso na molimo oyo kosomba na bailluminate oya kolakisa biso betise okobalukanisa nzembo wana ya mabele elisi nzembo ya mimi mongo ya nzembo toyembaka na kebo na bomwana eloko shere alingaka yango yango koye mama leki oyoyoyo soki bandeko bayebaka te nzembo wana original do origine ya nzembo wana ezali banzembo ya kebo ya bomwana bato bayemba wana bomwana bolimbisa ngai babanda koyemba ndenge nini mama leki oyoyoyo mama leki yeyeye eloko shere alingaka yango yango koyo e babakisa ye lokolo e nsima nango ayokaka nde bile nzembo yango yango wana oyo oyo ya sika oyo soki mwana akoya kolakisa biso mwana abotami kaka lobi lobi eloko akolakisa biso ba mikolo toyebi yango te. Generation tozoluka generation ebonga bato bazobenda biso tozokima bazobenda biso tozonga na bozoba oyo alingi akoma mokonzi oyo alingi asala boye oyo alingi asala boye toboyi miziki toboyi miziki bakombata vraiment bayebisaki bino bino les anti combattants tuna mama nobi mama ntango yo ozwaki zemi na ngai bozalaki na bozalaki ndenge nini po bana basala bango na nzala baresonaka bokoso lokwa yo mwana okokoya na Europe c'est pas possible ozomona azofengo negre oza kotambolaka partout na pasi lelo yo telemela biso ntango tozotelemaka avenir ya mwana yo ya bana na yo ekende liboso totika na distraction ya miziki yo olingo telemela bacombattant oa makasi omoni basalaka yo na nzala papa awuti na kwiti marie yaka yango wana omoni bokoso basali yo te na esengo ke ah mama nde bakoko na biso bakosala tata atuni mama periode nini eyali mpo na nini bakosala mwana na kimia nyonso me oyo yo tata kwiti Aye na kwiti, asali yo na kwiti, okoli na kwiti, tala ndenge ozotambola na kwiti. Oyo otelemela ba combattants. Toza na mayele, ba video bozosala boyebaka yango. Les archives, ba archives etikalaka. Ba archives ntango ezotikala, yeba yango ke ba archives ekotikala. Ntango ngai nalobaka, nalobi ngai te. Ndeko na biso Bemba alobaki, j'ai accepté l'inacceptable. Elingi oloba ete Bemba ayebaki ntango bapalpe ye, mpo bapalpaka, accepter l'inacceptable. Ye kutu aose koloba. Etikali. Ntango papa na biso Tshisekedi ayebisaki biso, bolala pongi ya babebe, mama moyeba tatu, bolala pongi ya babebe. Biso toyoki bobi ya papa ayebi likambo, toke kolala pongi ya babebe, bazoyiba mboka biso kola tokobulumu na ngosi. Pongi ya babebe tolala ti lelo oyo, tolali papa, papa ke ayebisa biso tina nini te alobaka tolala pongi ya babebe. Po nini? To comprendre mondele abeti ye boye ko, Tshisekedi cette fois-ci tokosunga yo. Papa alalisi biso pongi ya babebe. Kasi yo moto oza kotelemela ba combattant, yeba yango ke tia affaire na ba combattant, na ba combattante nyonso ya monde entier. Ozotia pe, nayebi te soki elenge ezosala bino tia biloko na Facebook, ozo kosala ba video, mais bakombo na ye ezotikala. Bato otie video kasi okolongola na YouTube, mais bato basi ba récupéraki yango, bafandisa yango. Yo ozomitala lelo parce que oza na kpokoso na mutu, yango tozolinga tokende na makambo ya kpokoso na mutu. Ya solo likambo ya mibale yango wana oyo ya miziki elingi kobeta awa, eloko ya sika miziki ekolakisa biso toyebi te. Po ba nzembo wana tosi toyeba yango banda bomwana, Mabele Lisa yemba, Mimi Mongo ayemba, boko, ba, ba, bo, ba, na kebo bayemba yango, nayebi to bakolakisa biso ya sika. Ya solo bandeko, tozalaki na likambo na biso ya morale, manipulation morale. Manipulation morale ezali pasi. Soki basi basakani na bongo na yo, ezalaka mwa pasi mingi po otelema. Il faut ozala sikoyo kesa, ozala mpenza moto otelema, odindama po otelema. Po nini basi basakani na bongo na yo, eza mwa pasi na yo mpenza o raisonner lokola bato nyonso normal. Oko raisonner bato normal ndenge nini? Totie sikoyo, okomona noko aza lokuta, akosaka kaka ntango nyonso. Noko mpenza, parce que oko manquer moto respect na ndenge omoni ke moto aza mokolo, mais makambo wana eza lokuta, lokuta, akosaka ntango nyonso, okomaki ye respect. Tokozwa ndakisa lokola tata na biso Mende. Namoni batie na video, nayebi te soki ezali kaka ye, akomi lokola moto ya liboma, miso minene, mwa façon ko lokola bokwakoso na mutu. Mende aza mythomane. Mythomane ezali nini? Tobi mythomanie ezali boye ete kpokoso ya moto na bongo, moto akoki kotambola alati couleur to langi ya vert, ye mpo na ye alati ya pembe, akotambola na yango bisika so nalati pembe, mais oyebisi te eza vert, ye mpo na eza pembe. Moto akoya koyebisa alobi yo te, ta bitumba moko eza na lemba. Natiki bitumba mpenza danger kuna kwa bitumba, mais bokende na lemba boye eloko ezali te. Moto akoya koyebisa afandi aza koimagine makambo. Te, mokwana kutu nabomi nyama. Oh, na monde na ye abomi nyama. Mutu nde ka mosusu, po raisonnement na eza pasi mingi, yango omoni akanisaka malamu te. Donc aza na mwa kpokoso na bongo. Tango kpokoso na bongo, tango ngai mama wa Ndiwa nazali kosala na Radio Lobiko. Na Radio Lobiko, Mayenge Masele, Kongo Pemba, mbuta na nga Kinsala, mbuta na nga Mogisho, mbuta na nga mbuta na ngai Lungwela, mama Moseka, mama Babakuka, boza na kati ya koyeba. Tango ngai nazali koloba mibali balata string, bopeki bobi, mibali bango moko babengi ngai liboso ba mibali banda kokana nga, mama Ndiwa tokolata yo string oyo moko. Mais ekomaki ke soki nalobi te, ba Mogisho, Kisala, Lungwela bozobenga mama finga biso tolati string, noko tongo etani, oyebi makambo yango malamu, noko tongo etani. Mama latisa biso string, tolali to, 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 mingi mibali fo balata string. Mibali baolata string. Mpo ni kpokoso na mutu, ntango toloba kpokoso bato bazo comprendre ntina ya kpokoso te. Kpokoso na mutu elingi oloba nini? Moto azali na bokono, maladi, tokokende na maladi moko moko na mwa malembe, tomeka kotongola yango. Mondele atali abi te, moto normal akokosa boye te. Abandi ba recherche, apesi kombo, alobi mythomanie. Mpo ni mondele aza na kimia, aza kokanisa makambo oyo aza kokanisa, aza kopesa ba diagnostic, azopesa ete bokono oyo lolenge ya moto boye, lokuta, aza koimagine, aza kocomprendre ntina suka te, aza na kpokoso na mutu, bokono na ye tellement lokuta eleki, akomi mythomane. Mythomane ye akomona, omoni langi oyo mpo na ye ko awa te bamelaki na rouge nini oyo boye, oh, violet, amela na violet do nazalaki. Apesi likambo ya lokuta, azotambola na lokuta, azolia na lokuta, azolata na lokuta, azokike na monde na ye nyonso wana azali facile ba manipuler ye. Mpo na nini? Bongo na ye ezotambola malamu te, azali na naivité. Ozomona eza lokola bato, bolimbisi bandeko na ngai, bato oyo basambelaka na Israele, oyo nini mondele ya kotia biso na Israele, bango mpe bakanisaka ndenge wana ete ya solo Nzambe aza kaka na Israele, biso bato moyindo tokosala eloko te, mondele nde aleki biso, mondele akosala nyonso. Mais ayebi histoire te ke mondele auta ayitaki akendaka na Egypte, azotanga bibilia na ye, ayebi ete ye ayebi te ke Yesu balongolaka ye na Egypte, na Israele, akende Egypte, Ezipito to Egipito epai ya bakoko na yo, ayebi te. Donc mwa kpokoso eza makasi, naivité na bandeko moko, alongoli kombo na ye, alongoli kombo na mipesi ye Tabita. Tabita du Seigneur. Quel Seigneur? Seigneur nani? Tabita. Bato bazali facile ya komanipuler. Bango wana bazalaka na groupe na lolenge baa na kpokoso na moto. Mama ndio alobi kpokoso, bazali ebele. Mais na minute oyo Mende azali kpokoso, azali un mythomane. Kalev azali mythomane. Kanambe ye moko nano, il est malade. Kanambe azotambola na lokuta, ye mwana ya Kabila. Kanambe akamati ndeko ne Zoe, atie ye Zoe Kabila, atie soki Janet soki nani, Janet Kabila, kaka bango. Mama Safi aza na kpokoso na mutu. Mama Safi oyo nabotaka ye, nabotaka Mama Safi liboma na yo mama mobimba. Tala ndenge osokomi. Tala ndenge osokomi, obomisi bato boni Mama Safi. Obomisi bato boni na Ofida, yo oyebi yango bien. Obomisi bato boni. Yo bota Kanambe, tala ndenge osokomi. Ekoso nano ozwi te fimbu ya kofiakula, bozwi nano te. Donc ba mythomane. Mama Safi pona ye mama akoti na bozoba, aza maladi na mutu. Nalobaki dernièrement ngai bi omoni ba mama bimpendo oyo bimpendo, elle est malade, aza maladi na mutu. Tozalaki nene émission na La Voix de Zaïre. Tozali na émission ezokumisa papa Kabila mbula misato kambi biso mangbrokoto, papa Kabila mangbrokoto. Tobimi azotindela nga moto, mama tindela nga chauffeur, otinda so ata carton ya soso. Maladi na yo. Yo moto ozokumisa Kabila bo mangbrokoto. Émission kutu balingi bakata po nini? Bango balingi nga na ndima ndenge bango balingi. Nga pe naboyi kondima nde bango balingi na kati ya La Voix de Zaïre na bango. Omoni ba malade bino kasi moto a mokolo, a mokolo na âge mais na bongo te. Donc bato ya bongo na mboka na biso bandeko nakanisi 80% baza na bokono wana. Baza na bokono ya lokuta, baza na bokono ntango ka kpokoso na mutu ete nakoki kopesa ba diagnostic te, mais napesi nano moko lelo oyo ya mythomanie. Moto aza na lokuta na monoko, eloko efandi na monoko ka mbebu, ka kokokoko, lokola ba mende tata monene, botosi ekozala mpenza te. Tokende ba diagnostic eza ebele oyo tokoki kokende yango. Kasi mende soki azalaki neti na Europe, mbele basi bakoti na psychiatrie po akosala esika moko te, mpo na mosala bakoyebeke babi, oh, ce vieux là, ah, un menteur. Bakobenga ye menteur. Bato so bayebi ye bakopesa ye so botosi te. Yango wana bandeko na ngai, tala degré ya situation ya bozoba, tala degré ya niveau oyo tozali nango na kati ya mboka. Bato baza kodiriger mboka, tala lolenge na bango. Kanambe baza kotie maloba na monoko na ba Sheo Kitundu. Bato lokola ozomona te que nous on a un problème. Kanambe ayaki lokola ezaki lokola ba aventure mondele azwi bango atie wana ale Kanambe akomi mpenza ke ye akomi président ya ba Congolais. Oyo Kanambe aza kotala ba Congolais ntango aye na Kisasa bazoba ye na Kisasa azomona piscine mpo na bango kote ya Mbinza. Eh, eh, mboka eza na lac babi lac te oh un pays mboka eza na lac eh, babi lac te eza piscine ah bon lac amoni piscine lac Kanambe abengi piscine lac mpo nini ayebi makambo wana te asukola na piscine te afanda na piscine te ayebi molenge wana te akamati sapatu oyo bana Mobutu babwakaka oyo nani eh, bazali kolata alobi o eh, bot eh, alo yaya yenge yenge yaya eh, yenge mwana Kongo yenge mavimpi matondo matondo yaya mpo naza mpenza na émission sikoyo eh, nayebi te soki otindeli nga bakoli wana mpo namonaki okomela nga ke ozobenga nga me nakoa nakomi na émission ekomi mwa mpasi mingi mpo nasolola est otindi me yaya modele otinda ah. Me yaya modele yo ozotinda tindela nga oyo ya mike mpenza wana oyo string mpenza oke ebongi na bamendo malanga lata yo ozotinda oyo otongi mbala osali mwa kushe monene wana eza malamu yaya nasepeli nango me eza mpenza yango te nalingi nalingi mpe otindela nga mpenza oyo ekota wana kwa Yaya obandi makambo ya kotinda kosala biloko wana lelo te tonga yo kanisi basameliore te tongela ngai mpenza modele oyo ya kala wana obandaka kotonga oyo ntango oyo ntango bitumba ebandaki ma, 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 matondo ma, matondo mwana Kongo ya solo mpenza nazalaka na yo tindi sala yango lisusu eh, matondo mingi matondo ya solo mpenza bandeko wana ezali mwana Kongo mwana Kongo oyo wapi ye nde moto atongela nga batringo napesaka ba bamibali bapoliticien chien lokola ba banani oyo bamende bakaleve ka, ka, kaleve alongoli nkombo na ye nkombo na, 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 nkombo eza kaleve yoka bien kaleve mutande eh? Baboshabe bakimbuta kimbuta zwano kaka eh? Yo moko oyebi ka omesana nango napesaka nango yo banda kala donc eh, basilinga wana baza na bato ebele ata natangi nkombo te me ntango ozaka politicien ya lokuta yebango ya yo ezali ezali ekopesama mpo ete string bapesaka na moto mobali alataka string oyo ya mibali oyo ya bien mais oyo string oyo ya elonga atongaka bosi momona yango na se nalakisa bino ebele yo okolata yango okata soni te balobi mibali balata string te string ebongi na mibali te string ebongi na basi me mibali na biso bakoma kolata string mende akoma kolata string kaleva akoma kolata string abunda na yango matondo mingi ya elonga tokokoba na yango naza na mposa ya bastring ya solo toza koloba na kanambe kanambe alati bote ya sapato oyo tosalaka yango na bilanga akanisi bote bule ya bote kanambe azolela bi bomemanga ata na matonge bomemanga na matonge ayoka ayokaka bruxelles na sango bamema ye bandeko bota niveau ya bosenzi sikoyo kanambe akomi président na biso bokamati kanambe botie soki ote biso te biso te banani bango lokola bino natunaka mingi basi ya, ya, ya Europe to ya mindele bazalaka na zemi sanza boni yo na ngai bazalaka na bibimaka na mibali na monoko to be ngai na yo ndenge tosalaka babotaka ndenge nini kaka ndenge ngai na yo tobotaka batambolaka ndenge nini namona nao te moto aotambola na espace biso nyonso totambolaka na makolo pam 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 azali mwasi abimisaka mpe nzoto na ye ya basi soki sanza ekoki eh, lokola ngai na yo Lokola ngai na yo. Sikoyo nazoyeba te mpo na nini bowumbu yango bo, bo, manipulation morale ekota biso. Bandeko na biso kaka bazokomisa biso na bozoba. Tolongola ata bakombo oyo ke tolongola bakombo ya bapaya, kombo ya colonisation, mpo tozalaki bambwa. Il faut bapesa Mado, il faut bapesa Margareta, bapesa Josephine. Tozongisa bakombo na biso. Idps ye abendi biso, tolongwaki, azongisi biso wu, tozonga bakombo na biso ya kala. Ata bato bafandaki na Mobutu, eza maladi. Koma tokoki kotongola ata bato bafandaki na Mobutu, bango nyonso bakomi na o Jean Pierre, o Antoine, o José. Mais eya ndenge nini yango ko? Eya ndenge nini? Eza ndenge nini? Tomeka kososola, bandeko na ngai, na likambo oyo ke le mythomanie. Toza bamito, toza bamito, toza bamito. Yo ozali mito, ngai naza mito te. Ya solo mpenza, tokokóma na likambo na biso ya manipulation morale, mpo ete ezali ngonga ekoki, mpo ete 25 minutes esili kokoka biso nde tokobi na yango na ndambo oyo ezali koya. Matondo mingi na bandeko baso. Oyo ezali mama na bino Wandiwa. Matondo.